Shalom, peuple de Dieu. Shalom, shalom. Bisika bozana mabota na bino bozolanda biso na ngomba nyonso bozolanda biso na tongo tope na pokwa kolo apambola bino na mabota na bino. Tozali na émission na biso oyo toyambi un grand homme de Dieu, apôtre oyo abandi musala nzambe oyo depuis très longtemps. To découvrir biso nyonso après se présenter toyebaye et puis après expliquer biso et ndengeni na bandaki musala na ye nzambe ndengeni nzamba bengaki ye et puis to kokota directement na kata sujet na biso oyo tozolo bilalelo ce qui concerne l'église de réveil et après betela biso histoire na yango comment ça a été ya ki ndengeni ni e bandaki ndengeni ni ti to ko se retrouver ne to komi lelo mais to ko baloke nango partie par partie ko la nzamba ndengeni nzamba ko sunga biso po papa apôtre to musala nzambe amema biso na muzindo ya ko comprendre vraiment la réalité toute la vérité à ce qui concerne l'église de réveil. Ndé na boye toke ko yambaye à se présenter et si peuple na nzambe kombo na ye adresse na ye et puis to kokota directement na sujet na biso ya lelo. Shalom homme de Dieu. Shalom pasteur. Kolo apambola yo. Amen. To se peli ko yambayo na chaîne na biso ya ERB télévision. Amen, amen. Libota na nzambe bazolanda balingi bayeba kombo na yo nani et puis musala nini oyo oza kosala na kati ya musala na nzambe. Merci mingi pasteur Dieudonné. Merci mingi na chaîne ERB évangéliste Roger Baka oyo na sepeli lelo kozwa occasion ya ko loba pe ko solola na peuple de Dieu. Est-ce que mingi tozolanda kaka bato basolola pona misolo basolola pona voyage basolola pona makamande na ndenge mais likambo ya mutu ya nde oyo tozokotika na sima. Merci Zamba Pambo la chaîne oyo ekola efuluka eko apeshele munene mpona tina na sango malamu na mokili mobimba ozala okolo alobite na tindi bino bokomisa bato nyonso bayeko na ngai donc soki likambo oyo kosalama mpe au travers ya chaîne oyo ngai nakanisi ke mosala mpe nzambe apesaki ngai e atteindre objectif na yango elongo na bino mpona oyo peuple de Dieu bazali kozela toko akolobela awa ndengo uti koyebisa bango nga naza nani mpe nazosala nini tobandeli nano wana mpo ya liboso ya biso kokota na masolo ya nyonso oyo ekolanda kombo na ngai Anatole France Muteba Mobengai Kamanga Moulai penda nakakita Anatole France Mubenga Mubenga ouais en tout cas et puis nasuka Kamanga vraiment pour wana soko sandi ngwana omoni tango maréchal bandaki likamo bengaki authenticité voilà bato bazwaki yango lokola mwa likamuke mais zai likamunene ezopesa biso mwa lokumu mingi ata na bandi na Anatole France bandeko mingi bayenga babenga nga mpe ndenge nata babenga Anatole Congo voilà balongoli France balongoli France wana mais okoya tokolaki na maboko ya basango ntango moko alingaki nabengama ndenge wana naza nani naza mosali na nzambe mosali na nzambe ozwama na nini na makabo nzambe apesi na kati na mokanda na Biblia oyo ezali liloba na ye to testament atikeli bato nyonso bakolanda ye mosala oyo naza kosala kino lelo eza mosala ya apôtre mpona kokende kolendisa to kotonga bafile oyo baninga batongaki mpe ebandi kotoboka ndenge mosala Jean asalaki ntango akolaki po akolaki akomaki mokolo mingi na île de Patmos nde mosala biso tosala na bonunu na biso
na bompaka na biso ezali ya kokende kotonga sikoyo bafile oyo ezotoboka oyo file wana eza mpona kokanga bambisi mbisi wana eza peuple de Dieu nde oyo nzambe aza koattendre etonda ebele epa na ye nakanisi bato mingi bayebi lisolo ya Pierre bwaka file nabwakaki butu mobimba nazwi eloko te bwaka na nkolo soko bwaki na nkolo file ekopasuka kutu alors file wana soki epasuki ekoluka mpe bato ya kotonga yango nde apôtre Jean nde kolo apreparaki mpona kwa kotonga bafile oyo epasukaki nazali na kati na lotomo ya nkolo depuis mbula nini na kati na mosala na nkolo naza depuis 1900 bato mingi bakobanga mitalaka elongi na ngai nde nazalaka moto akala ezomonanaka na elongi depuis 1981 wana nde nazwi oyo babengaka kobulisama ya pasteur ya pasteur kombo na efumu bana na likasi pe na likasi nde esika penza na bandaki lopoto bakonsakraki lokola mosala lokola pasteur na likasi esika bandeko kindomba bauti ba Jean Magila na Lubumbashi wana nde bako bakindomba tayaki lokola mwana epa na biso bana na biso biso bimu bango balandi biso bandeko Magila na chaîne moko mpe na Lubumbashi wana nde bakolege ya mosala na nzambe tobandi kuna totiami na mai tobulisami mpe tokoti na évangélisation mpe kobatela lingomba na nzambe nazalaki kosalela leta mosala nakende kuna na kati na mosala ya leta lotomo ya mbula matari nde esika nazalaki nde kuna nakoti na école pastorale na bimi na bandi kosala lokola aumônier après nzambe atalisaki nga ke nabengami mpona kozala sous emprise ya évangile ekangama te nazala na communauté eza libre on a libéré évangile et vivre libre exactement oza na vérité na kati mais esika ozali bayebiso balobaka boye donc naza kaka mwana moke mpenza boye mais nandimi kosala ndenge ekolo abengaki nake kobanda yango nabandaki yango na likasi na kati ya 45e communauté pentecôtiste donc ya Shaba après nakoti na 30e communauté ti na longu na zongi awa kaka kozonga awa kaka mpona mosala ya leta leta azongisi nga awa église mpe ezongisi nga awa sikoyo awa nayaki kobanda kotravailler lokola nani komaki kosala na kati na oyo ebengamaki mission Maranatha en Afrique ezalaki na 37 pays oyo mission ezalaki répandue en Afrique fondateur nango c'est un Suisse d'origine israélien donc origine israélite baza na Suisse kuna batata na ye bakenda na diaspora ya Israël bake na Europe bakomaki ba Suisse ya botomaki kuna pe aboti pe bana ne kuna nzambe akutani ne kuna ye pende ya kozala sujet ya mwa makasi po na tina na réveil ya mboka na biso tango tokosola lisolo ya réveil parce que na bane 73 nde okoka mosala nini ye tata wana asalaki awa nde na bandaki kotravaille kuna lokola évangéliste national mais pour l'Afrique tout sillonner ba pays d'Afrique pour qu'on évangéliser tikino ndeko oyo azalaki représentant légal ya liboso akufi kuna na poto baponaki ke ngai nakamata esika yango ndeko azalaki représentant légal wana azalaki mondele ou bien azalaki mutu mwindo mwana ya mboka oyo ya Congo akufelaki mpe awa mpe ngai nde moto nasakisaki bafunérailles na ye tokundaki ye na Gombe mission Maranatha en Afrique ezali na vocation ya kozala soki ndenge lelo mangombe eza kobengama grande église donc eza une grande puissance
mais nzambe abengi église eza la puissance na mokili te nzambe abengi nde église esala lotomo nango lotomo nango eza mosala oyo ngai na oyo tozosala oyo tokota epai na bandeko baza na bandako toyebisa bango yesu alingi nini ndeko wana akufi ngai nakamati esika na ye na 1998 nakomi représentant légal ya mission Maranatha en Afrique nazwi mwa bamibembo ya kokende Madagascar kokende mwa bamboka ya Afrique mpona consolider implantation ya mission Maranatha wana et puis na s'installer awa lokola nazalaki kaka kosalela l'état sous le drapeau nazalaki kozwa mwa handicap mwa mingi ya mosala ya l'état kokende esengeki na arrêté yango te po wana ekomi indiscipline nzambe atindi biso kotosa bakonzi donc tant ozoloba mosala ya l'état alimbisa nde na kati yo donc po bato bacomprendre po mosolo mosala ya l'état bazo comprendre te egoloba ozalaki soldat nazalaki mpenza soldat ntina ndenge omoni nga boye major donc major soki vraiment makambo nyonso ezalaka malamu se prétendre na makambo ebele to mpe ezalaka mokano na nkolo mais naza ata général vraiment mpo naza na bana mingi oyo ya ngai bakomi na bilembo wana ya rouge donc kobanda ndenge okendaki na mosala ya soldat nzambe akutani na okuna et puis obongoli motema kuna bandi mosala ya nzambe kuna depuis obandi mosala ya nzambe ti lelo ozotambusama na kisoda et puis na mosala ya nzambe ok alors kutu na makambo ebele kobundisa musée tobeti musée bamasasi banini nazalaki kaka koteya eloba na nzambe tina na kati na mabulu bazoteyaka eloba na nzambe naza jeune eza likambo moko oyo ezotalisama nakomprenaka yango ngai sikoyo nakomi na age oyo nakokomprendre ngai bino nzambe aa na ngai nano besoin aza na likambo moko aluki nasala alors mpo na mosala na nkolo nzambe alakisi ebele soki tolingi toyoka malamu oyo kolanda awa nalingi opermettre ngai tosolola mwa moke totala ntina nini nzambe alingaki bolamuki oyo to réveil oyo mais mpona kotala yango tokobanda directement réveil te mais tokotala nano na nsima na rétroviseur aya makambo nini ezalaki nini mwa histoire moke na yango bacomprendre ndenge nini voilà alors d'abord nanu but ya réveil eza nini réveil so oke na français elingi koloba ezali kolamusa kolamuka mais soki otie yango oassocie yango na kombo ya église elingi koloba ezali sentiment moko ezali exercice moko ya bato ebele basengi basala yango na mbala moko pour que balongola bato na position moko oyo donc na statut moko ya ignorance statut moko ya pongi ya somnolence ya ténèbre bazo contrôler yango te nyonso ozoyela bango bazokanisaka eza vérité nyonso ozoyela bango bazokondima yango bazomela yango lokola mai ya propre ozokanda eza microbe eza bapoison eza freinage nde ntina ya liboso yango wana alors soki ozongi na ebandeli na Genèse na chapitre 1 nzambe apesaki mutu devoir mutu adomine nini to nani nzambe atindaki mutu adomine moninga na ye te kozanga ya koyoka likambo wana donc verset 2 ya Genèse 1 na verset 28 ya Genèse 1 eboti bamabako ebele oyo tozokomona lelo ti tokomi na badéviation oyo lelo église eza na yango tokomi na désordre oyo église eza na yango tokomi na division na dégradation église eza dégradée donc dégradation elingi koloba corruption kopola
hein moto soka kufi nzoto ko bana dégradation décomposition wana eza dégradation et bandi obebe zo panza au lieu ezala na sens normal ezala moko kangani au moins missionnaire zo panza nezo ke point église peut comme na étape ya ndengo wana vraiment oui soko tana Genèse chapitre 1 nzambe alobi ba kuna na 4 nango alobi que Dieu créa les cieux et la terre. Mais baba kesi kamoko landi wana pesaka mobuluti lelo et la terre était informe et vide. Kozanga ya kososola likambo wana eza mama ya likambo ya mobulu. Oh Ti lelo. Alors batakanisa que désordre wana, informe wana, vide wana ezaki na période ya biso. Alors ba memi bato na nzela malakisi ya ndenge na ndenge. Tozo kota branche wana te. Tokena oya mibale. Verset 28 ya Genèse 1. Ndiamba alobi na mutu na tie yo okonza na François dominé. Mais atangi biloko ya ko dominer. Na kati na biloko nzambe atangi mutu te. Mais lelo eloko ni nezoleka. Avant toko na lelo tozaka na kati ya Genèse toyo komona ndenge no abotaki bana abotu bana misato mais na kati na bana misato mwana na mibala yeko bota mwana moko komone couche mwana na couche ayeko bota mwana komoni Nimrod mwana na Nimrod azalaki chasseur alingaki mingi kolia misuni alingaki mingi komona makile tanga donc azalaki dominateur mais il fallait dominer nini banyama to biloko mosusu mais elengi na ye ya komona makila na ya kodominer mwana na ayokaki posa ya kodominer bato posa na ya kodominer bato réussir asangisaki bato alobi boya tosala kombo faisons un nom totonga turo oyo tie koma likolo donc on a ce mutumo ko dominer biso lisusu akozala te avec intention nini ya okene ko dominer pe mutu oyo azali kolo oh oui yango ebandaki pe kala na première création oyo mutu azalaki pembeni na nzambe oyo soki okende na Ezekiel na 14 to na 27 okuta bazoloba bi yo ozalaki na elangana edeni ya nzambe ozalaki na lifungola ozalaki na caché ya kobeta likolo ya mitindo nyonso na mibeko nyonso ya nzambe mais lelo okiti mutu wana ya liboso asalaki ka ndenge alobaki na bo bazalaki kolanda ye venez montant balingai bamatela nani mokeli na bango makambo wana mibale ndeko na ngai pasteur na bandeko bazolanda biso basimba yango makasi. C'est ça le début du problème. Tout ça, Nzambe a préparé qui depuis les temps anciens, a préparé qu'il faut réveiller. Et il y a, et mingi na pays, il y a centre, il y a Afrique. Parce que y a un objectif pour le pays et pour le monde. Oui. Tu as mokile malobi que Afrique est dans la forme ya munduki oyo babenga revolver bongo sika ya konyata polisa sebima ezande wapi RDC mais bato kanza keza biloko moko kaka ya bilobela boy donc bamona ngolo ba slogan ka slogan bien comédie mo ou bien mutanga se pesaka mato ya bato nzokande makambo ezali fungola biso to parce que tala tango ya kala eza pembe na mokonzi moko aboyaki koyoka nzambe ndenge azalaki koloba na ye okoyeba kombo na ye pona ayoki bitumbeli ngai zoye na mboka akende koluka une voyante une prophétesse oyo azalaki koyebisa makambo kotala makambo lelo oyo mpe makambo wana ezongi meme na église meme na mboka bakonzi bamonaka basali na nzambe te boya solo bamonaka boyo baza koloba makambo boyo baza kolota bandoto boyo baza kobenga ba esprit ya boyo bakufa mpona bayebisa mpona korévéler makambo ebombami. Mais attention, ce sont des choses très très dangereuses oyo eza ko offenser nzambe
ndo esali que église ezwa dégradation église ekota kati na division pe na désordre. Alors tango ya Nimrod amatisi lufundo wana na motema na ye abendi bato azalaki pembeni na ye olie basala volonté ya Nzambe lokola ye azalaki na besoin ya kodomine bato pe mokili atongaki tour. Lero babandi kotonga tour Nzambe atalaki abi omoni makanisi nini ekoti na motema ya moto tikanaka no confondre bango makanisi oyo esila bango pe beba apanzaki bango na nini liboso na elobeli langage bakabwani minoko lero bakabwani minoko bakumule ba monoko muso kumule ba monoko mususu makanisi pe sai nini ebulungani na monoko isika na zako sa musala bakakubulungana c'est-à-dire kotilo nani ekoti mobulu na bana ya côté ya Équateur kuna na mai ndomba baka ekoti lo yenge c'est-à-dire eza isusu ndenge Nzambe alingaki te Nzambe apanzi bato eloko wana résultat nango ekomona na awa okomona division ndenge ekoti awa na kati na oyo ebengami église tango Nzambe abandaki koloba liboso azoba na motu moko après Nzambe ayaki kosangisa libota abendi Abraham abimi lokola motu moko oyo akobota bato ebele alobi na yo nakopambola mokili bato nyonso bakobima na yo bakozala ya kopambolama ti Abraham a réussir toi réussir te bamakambo nyonso mission Nzambe apesaki ye pour na likambo nini survie la survie mon frère ezo bebisa bato na mosala na Nzambe ti lelo nakolia nini nakomela nini lobi nakolata nini mwasi na ngana bana classe nini la survie c'est un problème très délicat okoka komona même Jacob bien que Nzambe abongisaki ba makambo po que plan ya Nzambe ko kokwea na mokolo moko te. Alors Abraham père ya foi na biso akendeki ko komati na Égypte pona tina ya nzala. Or que Dieu lui avait promis beaucoup trop na mokilo ya zopesa ye. Abi ako chasser kutuba ba nyos baza kuna apesa ye mokili wana. Mais pendant qu'il y a un voyage, pendant qu'il y a un pèlerinage wana. Biloko ekomi muke nzala comme tala macha comme tala bana Abraham azongi na Égypte. La survie ezongisi bato mingi na vie oyo Nzambe aboyaki. Égypte wana eza lokola otoza lelo ya mboka lokola RDCT. Eza Égypte oyo Nzambe établisaki oyo eza na histoire spirituelle. Yango no moni na Égypte ya lelo eza na babiloko oyo bakuko effacer te. Il y a des pyramides, il y a des histoires oyo bazoko kenoko timola pona ko découvrir jusqu'aujourd'hui. Pour science et monde etalisi que Bible ya na tinate. Mais l'air bazo que nous découvrir kaka makambo Bible zolo bazo découvrir yango na biloko physiquement de moyens ya ba rejeter par la Bible. Mais ezana ma mingi okuta bato epa na biso awa. Toko la même émission oyo to le karaki na chaîne moko songolo mbaeleki. Okoka batata ko babe Bible ezana na tina ya kutana Bible te. Donc la émission Musalagi oh to salaki na tangi chaîne wana voilà basali na ba pasteur nyoso to kutanaki. OK. Soko zongeli yango ko yoka kutuke batu bazako ni mate ezana ba groupe oyo ezana mboka na biso na mabeye na biso ezako ndima Biblia te. Na ba mbule lekaki wana ngai na yebi yango na mona yango na simba ezali na lingomba kutu ekomaki o babengi le 3e testament. Oh oui
Donc, en dehors, il y a oyo ya Yesu balobite basalaki. De ces salamaki troisième testament. Na kanisi osoyoka histoire ya sacrificateur na mboka na biso. Sacrificateur au Bible lobite, mais l'église des sacrificateurs. Le quoi tozana yo na mboka Kinshasa na constitué yango ezalaki soko legi pont mateto kende avant obanda kokitaka pont wana oya rail na se na pont wana. Donc yango ezali quelque part wana avant okoma na esika ba sango bazaka na hôpital moko babengaka telema ba sacrificateur na ebité ti lelo so bazawa mais bazalaki wana bato wana na nkolo na bango babengaki ye Yesu le grand sacrificateur na bango basalaki troisième testament mpona kotalisa ke oyo Yesu esi eleki mais bakonzi boni balukaki koboka kotumba kopanza kokanga batu na Biblia bakoka te kointerdire Biblia bakoka te et c'est multiplié. Na l'époque on a déjà natangwaka vraiment pour combattre même la parole. Na ebandeli natangwa kala oui dans le troisième testament te na l'air nazo lakisa yo exemple ya Biblia tozana yango ya ancien et nouveau testament. Depuis époque ya Rome ti oyebi ba combien d'empereurs, combien de César, combien de ba ya ba roi ya monde o ba lukaki ko détruire Bible. Mais ba réussissa te. Ngai nazae ressortissant ya école moko ya RDC wana 4 donc na baluba. Claire naza mwana mukiba za ubenga mukanda wa babulu jangani mukanda ya bato bazo kabola bato de Biblia soki ba moni yo na Bible il faut ba bengana yo na école pe papa na yo ba ko excommunier ye oui balobi mukanda wana ezali kolinga unité ya bato te eza ko séparer mabota ezo séparer bato biloko wana ezo sama lelo o bato akomi koloba ke mwana wana ndoki mwana et puis bato ko attribuer yango na basali ya Nzambe nde bazo kabola bato te eza bongo te. Alors naliki lisusu mwa mbango na ekamu susu ndeko oyo lokwa na sukisi na likambo ya Nimrod Nzambe apanzi apesi mobulu mais sikoyo toye awa pene pene epa na biso sango malamu yaki solo na ba colonisateur yaki na batuluka ba Stanley na ba Livingstone boyo parce que Livingstone azaki missionnaire aye ko lukande connaît Stanley après ba continue évangile ba bandi ko laksa ba évangile oyo yaki pena nzela ya colonisateur ezali ya Léopold II yaki mais atiaki yango na soubasement na ye ezalaki bokonzi na ye mpe ba intérêt ya ekolo Belgique. Na kanisi boyimwa histoire wana mikanda batanga tanga mais wana eza sango malamu ya solo te. Sango malamu ekomami na Biblia pe talisami que kolo abengaki ba yekoli na ye pe alobi na bango bokenda bikolo nyonso bokomisa bato nyonso ba yekoli mais bango bafandaki na Jérusalem petit nkolo a suscité une autre voix Paul na nzela ya Alexandrie nde évangile wana ye kobimela pe ke na esti Chine na Union soviétique sans le communisme oyo koyoka na kati na lisolo tuzanga na yo awa comment yango koyaki comment mur de Berlin koyaki parce que biso tozwaki prophétie wana avant pour na kotalisa tina ya réveil ya église na Congo. Na nzela ya ndeko moko oyo ya Suisse natangaki awa comme ne Jean Schwab. Jean Schwab azalaki mobola azalaki mutu te oyo millionnaire professeur te po ezali pe na Jean Schwab mosu ya professeur na Suisse mais oyo naza koloba oyo azalaki évangéliste Nzambe akutanaki na ye kokutana alobi na ye alobi ke nalingi okotisa bolamuki na musala na ngai mingi naza na mboka moko ya esika bato abetaka litimbo arc
Ils ont pembeni il y a fleuve. Ba fleuve les kai na mboka wana mibale to misato. Toza na fleuve Congo, toza na Nil et bandi pe ya na mboka na biso. Nzambe apesie bilembo ebele. Ba oyo bazana pempe na ba âge ya kolanda lisolo ya likambo na Nzambe entre 1973 ti na ba 90. Ba monaki biso tozali ko kabola ba track oyo ba tobengaka na tobengaka na lolenge mususu traité ya liloba na Nzambe moi ba dépliant moko pona évangile ko inviter batu ba yepa na Yesu kati na yango ezalaki na makambo ebele entre autres likambo ya église mpe ya mboka oyo RDC. Nzambe alingaki te RDC comme na ba situation mingi oyo toza ko traverser. Pour Nzambe a prévenaki batu déjà depuis 1973. Nzambe a touchaki mokonzi ya mboka oyo depuis na époque wana. Dans le 1973, Nzambe mokonzi oyo azalaki na 73, Nzambe déjà akendeki na ko approcher ye na kati na likambo na ya bokonzi na likolo. À l'époque donc le président de la République. Président de la République. Donc président Mobutu. Mobutu. OK. Alors, na ba année 74, 75, 76, Mobutu atindaki ba ambassadeur en Europe. Kati na moko ba ambassadeur oya talaki na mboka Suisse, moi sina ye ba pasola ki ye déjà plus de 4 fois pour na cancer. Bado kata kata ebiteni ya nzoto, cancer utérus, trompe, lelo yolo. Alors, et comment que ba pasola ye donc ba kate yango la 7e fois. Moi so na ye na réunion ya Mosai na Nzambe ona utuko tanga. Se présenté te kenga na uti na mboka boyo. Aza comme ba tu nyonso ba ye koyoka parole de Dieu ba lobi ke mutu wana soka te bilembo to bikamwa ezo sala. Moi so na pe ayak. Pe ye ayebisaki abi Nzambe aza kotalisa ngai mutu moko lobi mokolo ya jeudi parce que bazaki mokolo mercredi. Lobi mokolo ya jeudi aza na rendez-vous ba kokeno kata ba parti ya nzoto. Maman wana bandi kolela mbala moko. Na mobali na ya ambassadeur avandi pembe bakendeki na réunion ya évangile oyo tata wana Jean Choix bazako sala. Mama ya kaliboso mama ye likambo no eza nini abiza ngai mikanda yango rendez-vous ya lobi olobi yango basi bapasoli ngai déjà autant de fois nazalia on a Suisse po mokonzi ya ekolo na biso ayokeli mobali na ngai mbongo kozwa mate mikolo nyonso basenga mbongo na gouvernement nde apesaki ye mandat ya kozala ambassadeur pour atoza la soigner awa na frère ya l'état na ba médecin ya malamu. Mais parce que parce que déjà 2 fois lobby et la 7e fois abina lobby le boko na Nzambe eza likolo na yo kende lobby talisa bango nzoto na yo Nzambe atalisa ngai ke tango na komona yo okozala so biki atunaki ye ekolo te lobby mama na kendeki mpe bakutaki ye ke cancer na ye o basengeki balongolezaki susu te mobali na ye bazaki d'origine ya province la grande province ya Bandundu nakotanga kombo na yete po basi bakufa mais azongisaki mikanda atindeli bandeko mikanda na ba photo ya tata wana lobi bandeko nakutani na musala ya Nzambe maladi ya mwasi na ngai esili boluka Nzambe bokende kosambela bondimela Nzambe ya solo boluka Nzambe na ndenge ya solo poke Nzambe azali kosala mwasi na ngai aza na bomoi. Alors réunion ya sima akutanaki na musali na Nzambe oyo
ayebisi mosali na nzambe oyo ete nasili kobika nzambe asali ke nakoka kozala na bomoi ya molai mpo te obondelaki mpo na ngai nde atunaki ye ekolo na yo nini nde ayebisaki abite ekolo na ngai Zaire yo oza moto ya Zaire nalingi nakutana na mokonzi ya ekolo na yo nde apesaki rendez-vous na voyage ya nsima ya maréchal na Suisse azalaki na ndako pempene na mboka moko pempene esika tata wana azalaki kovanda bango bazalaki bato ya Lausanne ye azalaki kovanda pembeni ya Lausanne nde akende okutana na ye abitala nzambe atalisi ngai depuis 1961 na okutana na ye mpo nzambe alingi mboka no ebika me yoka likambo nzambe asalaki na ngai na mboka Suisse oyo mwana nyonso aza kokola il faut akota mosala soda avant sala mosala mosusu nyonso ngai mpe nakotaki mosala soda entre première na deuxième guerre mais na deuxième guerre Suisse ezalaki menacé baatake yango me nzambe alobaki na ye boye soki ondimeli ngai zwa karte ya Suisse tia na se lekisa loboko na yo musapi na yo oyo ya ntalisa index obanda kobalola yango na karte ya Suisse bongo oyo invoke kombo na ngai na kopekisa na mboka Suisse ata lisasi moko ekobetama te na mabele Suisse ata lisasi moko ekolela te mpo oyeba te ngai nzambe na bengi yo mpo na kosalela ngai musala na bambula ezali koya na kotalisa yo mpe okobikisa ekolo songolo nde ayebisi maréchal Mobutu likambo wana donc wana évangéliste wana Jean Schwab nde aye kopesa message wana epa maréchal azopesa wana maréchal Mobutu okay. akomaki yango mikanda atindaki awa tokabolaki awa na république oyo na bamboka mosusu nyonso ya Afrique donc wana bakutanaka na maréchal kuna na Suisse bakutanaki na ye na Suisse mais lisolo ya Suisse ke lisasi ebetama te nakanisi ozali moto ndenge tobengaka baintellectuel oyebi ke Suisse babengaka yango pays neutre mpo na nini baguerre nyonso esalamaka moko ekokota na Suisse eza te okay. Suisse azalaka na armée te Suisse atikalaka na la police depuis likambo nazoyebisa yo ye abetaki tembe te atali alobi ke nakovanda na esika mwasi na ngai na bana baza te azalaki na bana mibali moko ya mobali Jean-Pierre Schwab ayaki mpe awa na ntina ya sango oyo nazoloba na yo akutanaki na musée Laurent Désiré Kabila na nzela na biso tosengaki na DGM tosengaki na ANR tosengaki na bakonzi nyonso mpe akutanaki na mokonzi mpo na koconfirme ye makambo nazoloba na yo donc ça tu comprendre bien parce que nous on a biso vraiment epusani comme na suka nzamba osunga biso to continuer le rôle de l'examen de bandeli ça peut moi introduction tous moi expliciter muke à ce qui concerne historique ya makambo ndenge église de réveil et ya qui peut commander comme ndenzela nango yango wana maintenant prochainement tant to kokoti la awa poto bandeli suyo to banda okende malema le to kendo koma na église de réveil ya lelo ndeti nzela yango wana mais ce qui togo retenir muke par rapport à émission lelo c'est que donc évangéliste Jean Schwab tango ayaki akutana na Mobutu kuna ayaki awa te na Suisse Mobutu na Suisse après ces messages à ce qui concerne mboka na biso ina ba réalité au Suisse revivre oyo te oyo ya Suisse à vivre na réalité oyo Zaire ekovivre na ye moko na nzoto na ye réalité oyo ya kovivre oui et puis moi na ye ayeko yape na l'air ya musée akutana na musée mpo na koyebisa ye ke tala bato oyo bazali awa na nzela ya sango malamu tata na ngai azwaki mpo na mboka oyo alors nde ntina omoni topesa bango mikanda ya gouvernement suisse mpo bakoka kosaproche na bino bakonzi ya Zaire ya RDC mpo na mboka oyo econnaître réveil
et puis et sauver Afrique dans le monde. Aïbisa qui a mon musée. Donc pour Nalélo, tu tiens dans le point A. Oui. Pour na temps on a biso et Poussani. Oui. Et prochainement, tu vas solo lango, tu vas kende lango eteni pour to kende penza pour kota na musindo, to so solo makamunyoso. Oui. Koyo kayo boy to sentir que il y a mingi ya kolobeza. Ezali be. Mais tu kende lango eteni. Ko ezala malamu mingi. Merci beaucoup bandeko oyo bolandi biso na émission na biso ya lelo. Toyambaki wabino mosali na Nzambe ya munene ya mboka oyo je crois tant bato bazolanda mingi bayebie et puis mingi bayebi mosala oyo ya munene ya Nzambe oyo asali na kati ya mboka na biso Congo, non seulement Congo et puis na baafrike mosusu ya bapaya oyo atamboli mpe asali mosala mingi ya Nzambe mais azalaka mosali na Nzambe te azali mpe moko ya mapinga oyo azali colonel na kati ya mosala ya mapinga ya kobatela mboka na biso Congo et puis ya kobatela peuple na ye Congo na kolandisama na oyo ezali na mosala ya soda nde na boye ezalaki apôtre Anatole comme les hommes laïcs le rôle Mobutu c'est donc mais to sepeli koyoka apôtre kola pambola yo to mona ni bala sima kimia etikala ko mabota na bino to pesi bino bayi la pesi mbota na libota na ngai mwasi na bana balanda yango pe ba voisin ba ko sosola volonté ya Nzambe pona mboka na biso. Volonté ya Nzambe pona mboka na biso. Merci beaucoup apôtre to mona ni bala sima. Merci beaucoup. Merci.